Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Lembiakador. Merci na mokolosi Alendele, Alendele, Alendele. Nouvelle Tendance TV. Alendele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Bosabone. A, Ya. Tous les coups sont permis, sauf les injures, mesdames, messieurs. Esika tu bolanda biso, infiniment merci pour la confiance oyo bopesaka biso. Bozo continuer d'ailleurs kopesa biso. Merci également na mosala oyo tosalaka lokola bino bosepelaka nango et puis bozo supporter biso de temps à autre. Bonjour, bonsoir, ezo dépendre na heure nini yo ozolanda biso. Merci à toute la grande équipe qui nous accompagne aujourd'hui, au four et au moulin, Hervé Chinois Noir, qui est aux prises de vie également, qui réalise cette émission. Merci na bato tout oyo basoutenaka émission comme partenaire, donc Chancel Mbemba, tolemba ete, merci beaucoup na nyonso to asalelaka biso. Francis Betofe, bonane Nicaragua, Motema Arlette Tando, mère double, merci beaucoup. Merci encore une fois de plus Naya Janisi Tachunga Mputu Bangamichuri depuis Switzerland, très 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 fort et puis très très crédible. Mon vieux Fozala Bongo. Merci na Maloris la Congolaise, Chouchou Tati, la véritable femme d'affaires. Bonne guérison et bon rétablissement à Bibiana Milambo, la magnifique, la super. Mesdames, Messieurs, vous qui nous suivez, vous qui aimez cette émission, comme je toujours dis, analyse au point. Nakati analyse oyo, tout ça la acharnement. Nous restons au milieu du village. Nous restons impartial, sans parti pris. Mais ceux qui paient aux moto supportaka ba argument to ba point de vue ba côté à partir ya analyse oyo, il faut ekozala ozala obligé osupportaka mpe yango, parce que moto na moto aza libre ya kopenser, la liberté de penser et la liberté d'expression également. Yango tolobaka, tous les coups sont permis sauf les injures. Sur ce plateau, mesdames, messieurs, nous avons des intervenants to bandeko bokomesana na komona mona bango awa mingi na plateau. Na présenter bango tout à l'heure, mais tozonga nano na sujet na biso. Nous touchons bacouche nyonso tout. Tozolobela kaka te o te bamusicien botelemela bango, non, mais nous parlons de ces phénomènes oyo ezorégner na kati ya société. C'est-à-dire, c'est quoi ces phénomènes? Okomona patron engagé mutu to azwi mutu to collaborateur na ye, bakosala mosala, mais na kati ya mosala oyo bazosala, okomona deux fois même mwana mosala aza peut-être mosusu mayele koleka patron, mais considération na respect oyo balobaka, respect ezalaka mutuel, ezalaka te. Okomona ke patron, c'est comme si lokola ye nde moto engagea ndeko wana to ye nde moto aza un peu plus likolo ya moto wana, c'est comme si aza permis ya komaltraiter moto wana to kofinga ye ndenge alingi. Pour aller encore plus loin, okomona kutu patron ye mosala ne ezalaka, donc c'est-à-dire moto azorendre na service, azosalela ye mosala, mais au lieu à reconnaître ye, à considérer ye, mais azozwa na ye kaka plaisir ya kofinga ye, et surtout bamama oyo basambwa. Je me pose la question: nani oyo abima na nzela ya mwasi te? Ata moto kolobaki non o te, nga nabima peut-être na nzela oyo nyonso bato nyonso babimaka te, ata na césarienne outi kaka na kati ya mwasi. Je pense que beaucoup de considération to protéger mpe bavrai valeur ya mwasi to ya bomama et non kofinga. Omona lokola azofinga mama moninga lokola ye abotama na mama te. Soki tozwi côté bandeko musicien, c'est la même chose. C'est-à-dire omona artiste leader azwaka bamusicien na ye, abandi kofinga bango babêtise moko ya kosakana te. Mais on se pose la question: tokokende wapi na mboka na biso oyo baanti valeur ezozwa nango place ya bavaleur? C'est-à-dire que inversion de valeur nde ekomi kosalama na kati ya mboka na biso. Je répète encore une fois de plus, tous les coups sont permis sauf les injures. Soki mpe yo mesana kofinga, okoki nao mpe kofinga, eza nango mpe mabe mabe te, esala eloko te. Oyo eloba artiste ya mboka na biso Papa Chéri, esa mpe eloko te. Sur ce plateau, mesdames, messieurs, nous avons le grand cas Killer Kilesi de tout le temps, de tout le jour. Désormais bobanda komona ye lisusu parce que azongi lisusu na makanisi lisusu. Et puis c'est un garçon que j'aime parce que asalaka mise à jour ya intelligence. Omoni mayele, soki osalela yango mise à jour te, keba, okozala moto ya mayele ya kala. C'est-à-dire intelligence, l'intelligence n'est pas magique, mais seulement l'intelligence esengaka mise à jour. Il faut ko se documenter, il faut kotangaka, il faut kozwaka mayele wana, ozongisaka yango na point yango. Na otaki koloba: "Ah, o ndeko mo yokanisaka nini?" Je dis: "Mais non, ndeko wana aza moto ya mayele ya kala, parce que azosala mise à jour ya mayele te. Makambo echangeaka, balivre oyo otanga wana ya modification, c'est-à-dire faut osala mise à jour ya intelligence." Alors merci, esengo eza mpenza mingi ya kozala na Killer Kilesi, les grands cas. Killer Kilesi, bonjour. Bonjour Alain Dele, bonjour à toutes ces personnes qui sont en train de nous suivre à ces instants. Je suis très content et surtout que je suis de retour. Et aussi, tant il y a intelligence mise à jour, parce que le livre, au fur et à mesure, makambo échanger, bakotaka mayele chaque jour et à des fois chaque mois, on a livre pour que. Et c'est quand même un conseil gratuit pour toutes ces personnes qui nous regardent. Si tu veux être encore plus intelligent, il faut lire la Bible. Parce que la Bible, et un livre, on a subi ça, modification, moko te, depuis basala yango, ti lelo, nani esubisa modification te. Et puis de la Bible, omonaka eza exact, eza cohérente, eza vraiment un livre qui édifie. Et puis na kati ya livre yango, okuta science, okokuta mpe mathématique, okokuta mpe géographie, okuta en tout cas makambo nyonso oyo oluka na kati ya Bible. C'est aussi un conseil dans le cadre. Et mon plus grand plaisir encore aujourd'hui eza que ovandisi nga plateau moko na, c'est d'abord notre aîné en âge et tobandaki kotala ye, connaissant en tant qu'un artiste que j'ai beaucoup aimé. Hier, je l'avais dit comme ça en face, Henri Matushima. Regret na nga eza kaka que lobi nassistaki mpe, j'ai assisté dans le temps bwande kotourne émission, nayokaki mpe ndenge asololaki. J'ai compris que biso moko nde tozosala effort toperdre batalent lokwa bango. Et puis il n'est pas le seul, il y en a beaucoup comme ça qu'on a perdu, bakoki koexploser, esali mpe fierté ya République démocratique du Congo, parce que la République n'a pas qu'un seul artiste. Inversion de valeur. Inversion des valeurs, voilà. Donc tozongi mpena wana mpo tokozonga lisusu, tocontinue nango. Nalobaki awa ke bandeko baotala biso, basupportaka biso, donc ezala te keno biso tozomizwa mutu, non. Alors nous avons ce plaisir, mesdames, messieurs, de partager le même plateau encore une fois de plus na kulutu na biso oyo tobengaka Henri Matushima. Aza analyste également, parce que bino bomesani kaka na ndenge ya loyembo loyembo, mais bozodécouvrir lisusu na ndenge ya baanalyse. Et puis, bacapacité oyo nyonso aza nango, aza nango. Il faut apprendre à explorer, exploiter même la personne mpona comprendre. Voilà, donc nous continuons encore, j'insiste, mise à jour et intelligence. Tout ça, la mise à jour. Henri Matushima, bonjour. Bonjour Alain Ndele, bonjour na bato nyonso balingaka kotala biso sur Nouvelle Tendance TV et puis na bainternaute nyonso oyo bazwa biso na basite mosusu mpe. Donc ba bonjour na bango e Nzambe abatela bango na bisika nyonso bazali e ndenge abateli biso, parce que oyebi Alain Ndele, lelo naza reconnaissant na Nzambe na niveau moko ozwa ide te. Oyebi na raisonner ke na muta masumu na niveau moko nga nasala masumu ebele et puis nauta osala na, donc nasala masumu chaque jour, mais Nzambe wana azoko accorder ngai pema chaque jour encore. Vraiment naza reconnaissant, merci na Nzambe, mpo mingi bazwi opportunité oyo nga nazwi te. Lelo bazalaki ta mosusu parfait koleka nga, mais bazwi opportunité wana te. Vraiment merci na Nzambe wana, merci na bato tu oyo babotama na mois ya juin. Donc Nzambe apambola bango, parce que mois oyo eza mois ya bikamwa, mpo nga nabotama na mois oyo. Donc nga nabotama le 16 juin. Donc na bato tu balingaka nga, donc babosana nga te. Donc le 16 juin eza jour na nga et puis na pamboli mpena bato tu babotama na mois oyo ya juin oyo. Voilà, merci. Donc, joyeux anniversaire na bandeko tu bobotama na mois oyo. Nayebi ke ya ma petite sœur propre également, Judith Ndele, la queen, qui va fêter également pe anniversaire na mois oyo. Mois prochain, tebi petit frère pe azoya lisusu, c'est-à-dire eza mois ya besengo. Alors, tokota mbala moko na sujet na biso. Boti oyoka awa sujet oyo toti aborder, nalingi nayoka nanu likanisi na yo na makambo inversion de valeur oyo ekomi, parce que trop c'est trop. Soki mpe tokoloba te, tokoyeba maseke makambo yango ekobanda kocontinue kaka kos'empirer. Alors likanisi no nano eza nini na makambo oyo nauti koloba awa? Oyebi Ndele, ntango olobi makambo wana, nayebaki kuteke lelo sujet kozala yango. Alors esali nga bien te, parce que na participa na makambo wana avant ke na banda kotravaille nga moko. Je travaillais aussi quelque part, nga bafinga nga deya mama na nga. Mama qui n'a rien à voir na makambo oyo ozosala. Donc nga afinga nga mpena mama na nga et puis moto afinga nga mama na nga a pire vie na nga, à part na ndule, afinga nga mpena mare na nga mpena. Donc oyebi, esalaka pasi moto afinga yo mama na yo, parce que ayebi te souffrance nini oyo mama no amona mpo akomisa yo oyo ozali lelo. Mpo lelo naya kotravaille mpa na yo, oyebi te baeffort nini oyo mama na nga asala. Ozomona, mais so otali bien, ntango bafinga biso bamare na biso wana, tolongwa pe te. Okoki se révolter kaka na motema. Biloko wana eza na bisika nyonso. Nakoka kutu mokonzi mosusu oyo abetaki secrétaire na ye, oyo abetaki boye. Toyoka yango, tozovivre na monde moko. Donc nayebi te, Congo ezalaka soki jungle, nayebaka te, mpo biloko wana ayere esalamaka te, esalamaka rien que na Congo, biloko ya bongo. Et puis na Congo yango mingi kaka na Kinshasa. Quelqu'un qui te sert, oyo azosunga yo na mosala, des fois kutu arrivé na ye esali kutu ke makambo na yo efuluka, emata. Mais na place o rendre sincère, yo sikoyo ozo rendre na sens ya kofinga ye. Est ce que okoki koimagine ke patron moko boye mpo aengage mutu, mais moto engagé aza plus intelligent ke ye, et puis ayebi yango ke jo aza na badiplôme koleka nga, ma afinga ye zoba? Okoki koimagine? Oyebenaki te moto aza na badiplôme koleka nga, aloba français koleka nga, araisonna koleka nga, mais lokola yo engagé ye na ta mosusu na ligablo na yo to na société na yo, na entreprise mo quelconque, ozozwa le kilo ya ofinga ye, parce que yo oza PDG, yo oza directeur, yo oza soki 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 nani. Donc ozozwa courage ya kofinga moto aza plus intelligent ke yo. Ozomona, tomona yango même na baorchestre. Omona mpenaki te musicien mosusu, oyebi mpenaki te musicien oyo, hein, aza na travail koleka leader na ye. Et puis leader ayebi mpenaki te grâce ya mwana oyo, grâce ya camarade oyo, grâce ya yaya oyo nde bazokote biso mpe na niveau moko ya bien. Omoi ata mosusu aye kutu na banzembo, et puis aye na baidées ebele na kati ya groupe, mais omona mpenaki te lokola kaka yo moto osala plan, oza na courage ya kofinga ye. Ozomona, parce que bato mosusu kola formaki ngandi, mais en réalité ozomona. Donc biloko wana nyonso wana efo interpellaka biso, elobelaka biso ke être humain aza sacré. Ozomona, donc ntango ozofinga mutu, efo mitala nanu yo moko: est ce que moto nazofinga, makambo nazofinga, est ce que ezokokana na moto wana? Parce que motu to asala erreur. Elobi te ke soki oza génie osala erreur te. Ozo comprendre, moto amayele mpe akosala erreur, mais epermettre yo te ofinga ye. Un collaborateur, bafingaka ye te. Ozomona, parce que vous collaborez ensemble. Soki mwa erreur ezali, zala na manière, zala na politesse ya koexpliquer ke te, place oyo il fallait pas ezala boye, eza bo aza moto, aza humain, moto nyonso akoki kosala erreur. Ozo comprendre, eza kaka Nzambe moto asala erreur te, mais mutu akoki kosala erreur. Eza même ntango botoloba tout à l'heure mpona balivre et consort, il y a des livres oyo ekomama mpe na baerreur. Ozo comprendre ke ekomami na eloko tout, eloko nyonso ezali esalami na maboko ya bato, ezanga défaut te, ezanga erreur te. Ozomona, alors toyebaka komipesanaka barespect mutuel. Moni, ntango oza chef, epesi yo autorité te likolo ya motu omarcher sur le nez. Mais généralement, na kata te, généralement ezalaka mpe mingimingi. En parlant du respect, apparemment on dirait respect ekendaka na sens moko, c'est-à-dire eza mwa mpasi omona ke subalterne abanda komanquer mokonzi na ye respect, mais on dirait réflexivité ezalaka te. Donc mpona mokonzi, ye nde peut-être aza na droit ya makambo nyonso tu. Mais yango na oloba ti mpo ekóma bongo. Omoni, lelo problème eza na mboka na biso Congo, ezowuta banda na likolo ekiti ti na se. Respect ya banorme, ya bainstitution, ya donc raisonner déjà ke mutu oyo bazofuta ye salaire oyo ezokoka même pas atangisa mwana, bazofuta salaire azokoka même pas kosomba nango lipa na ntongo, ifa defa lipa ya kodefa. Ozo comprendre? Mbongo baofuta ye, azokoka kofuta nango transport te, faut atambola makolo. Yebisanga sikoyo, mais patron ofinga ye kaka, ozomona patron ofinga ye. Mais so patron nayebi ke na dépensaka mbongo mo eza énorme mpona futa moto, akoka ofinga ye te, akozala na respect na ye. Wana zo so eza vérité ndele. So oyebi mpenaki odepensa mbongo ebele mpo eza lokola wana mwasi na ndako, mwasi wana osala dépense ebele mpo ozwa ye, ofinga ye te. Ocomprendre? Ofinga ye te, olinga mabe na ye te, parce que oyebi souffrance nini omona mpona ozwa. Oyebi, souvent ça arrive ke ofandi boye: "Ah, nga mpena na niokoma mpona zwa nzele na nga." Oyebi ke nakemba fort, nalinga kutu baje na mwana mwasi wana te. Mpo moto akóma koloba bongo, seke alingaka motu wana. Ozomona, biso bolingo eza te na Congo, na badomaine tout bolingo eza te. Bakonzi balingaka peuple te, peuple alingaka bakonzi te. Congo eza bongo. Sikoyo ntango yo déjà chef ozoyeba penake te, moto oyo nde azosala neti lelo tosala émission na exemple à suivre pa Odilo Mapuya, ya mama na biso Rachel Mosolongo, bafantaisie. Sikoyo mwana mosala na ye oyo asalaka na exemple boutique, mpo azala nanu à l'aise, il faut Odilo Mapuya ye moko nanu abana na korespecte ye. Ntango aomona déjà ke te, Odilo Mapuya ye moko azoyamba client, azotraite na ye, azotekela ye, amona mpena: "Ah, patron na ngai ye moko kutu, hein, asalaka boye." Bo sikoyo soki ngai nasali bongo te, ozomona nakenda na bapoto te, me nayokaka masolo, omona ke mundele asali café na ye to asali bistro na ye, me ye moko mokolo mosala aza mpe na salaire na kati, ye moko mpa oservir. Ozomona sikoyo baexemple wana, mpo na nini mpa na biso ezalaka te? Parce que on est tellement orgueilleux, on est tellement, biso ozalaka babourré de talent, tozalaka na baerreur te. Biso ozalaka danger. Ozo comprendre? Biso ozalaka danger, biso tolekaka bato. Alors, on va te reprendre. Prenons également Killer Kilesi. Inversion de valeur. Bandeko oyo bokolanda biso. Totoloba awa, toza au milieu du village. Totelemela motu te ke toza contre ye. Non, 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 non. Et puis biso corruption elekaka nango te. Mais nous sommes au moins libres ya kotelemela mabe, parce que mboka na biso efo ekende liboso. Et puis mentalité, changement ya mentalité ya congolais. Parce que elobama avant tos'attaquer na ba opesaki la ba parole, nalingi nayebisaka na bacongolais tozongela bavaleur ancestrale na biso, c'est très important. Omoni, soki lelo même culture na biso ezokufa, parce que tozocomprendre bavrai valeur ya eloko tozosala te, tozocomprendre bavrai valeur ya mboka na biso te. Ozomona, mpo lelo okoki kondima mboka lokola Congo oyo eza premier na musique na monde, ezalaka na baproducteur te. Ça, c'est grave. Alors, on va revenir. Alors, Killer Kilesi, inversion de valeur. Nabanzi quand même maloba koloba kozanga te côté. Wana ozanga te, inversion ya valeur oyo epesaka mpasi mingi, et puis ça énervaka mpena bato, énervaka mwana moto mosusu akoka kosilika te, mais mpo eloko mo esalemi, kiboni ya maso ekoti, moto asuki motema, asiliki. Parfaitement raison. Inversion de valeur eza eloko ezoranger République démocratique du Congo mobimba, et il y a peu de personnes oyo ntango mosusu baza oyo tokoki kobimisa bango na liste wana, baza mwa blanchi, parce que bato mosusu ntango mosusu base eyeda ye autrement. Alors le vrai problème oyo toa nango awa, avant nakóma nano place oyo tokoki na inversion ya valeur, c'est d'abord les musiciens, et les musiciens et les pasteurs et les personnes censées éduquer les autres personnes. Les personnes oyo baza censées bakóma bainsensé, bafaillir na mission na bango. Les pasteurs bazoyeba te ke bango baka na part responsabilité ya makasi na likambo etali vie commune boye nde tovivaka na société boye. Les musiciens également, mpo musicien azalaka musicien, avandi ta mosusu na Gombe, mais musique na ye bayoka yango na Kingasani. Akozala mpe awa, mais musique na ye bazoyoka yango na Sénégal. Est ce que tu vois l'impact et la force oyo musique ezalaka nango? Mais bango mo baza na arme makasi, cette arme qui est forte, baabuse nango. Au lieu de bien faire leur travail, ils les font très mal, et bango mpe basali ke makambo ebele ekoma kosalema oyo tozomona awa. Parmi les inversions, parce que inversion ezaka impolitesse te to manque à respect te oyo nani oyo patron akozala nango na subalterne na ye. Non, l'inversion des valeurs est sur tout le plan. Quand tu reconnais plus que Alain Ndele aza humain, mais okomi nyama. E so okomi nyama, bando osala makambo eza contre biloko ezalaka anormal, oyo ezalaki anormal kala, lelo ekoma normal. Tokoma nauta olanda artiste musicien moko alobi que akitisi rumba na loketo. Biso tu toyebi ke sensualité ezalaka na loketo. Soki mwasi azobinisa loketo, oyebi ndenge esalaka. Soki mobali mpe azoningisa loketo, oyebi ndenge nini esalaka. C'est aussi une inversion de valeur. Faire danser les femmes nues eza mpe inversion de valeur, parce que chez nous, nous sommes des Bantous. Nous sommes des Bantous. Makambo ebele mpona biso ekoleka te. Eza mpe na bamusique mosusu tokoyoka te avec nos parents ensemble. Moi, j'ai toujours regardé les musiciens avec un œil ya kanda. Et si aujourd'hui les musiciens vont se plaindre que makambo nango baosala ezokenda te, eza mpona biloko oyo. Aujourd'hui, il y a beaucoup de musiciens qui regrettent banzembo nango bayemba. Ils le regrettent aujourd'hui. Baimposa biso même bakonzi mosusu bazo diriger biso lelo. Les musiciens, ils ont regretté après. Ebele baregretté après, epotela bango même problème. Donc ils ont complètement oublié que musique oyo bango basalaka eza arme moko ya makasi oyo ekokimisa mpe bato. Musique eza arme makasi oyo ekoki mpe koaider bato. Banzembo Reddy Amisi ayemba, plein de chansons de Reddy Amisi, soki ovandi, moto ayebi so likambo te, so banda komela masanga, ezongisaka mutu mutu. Il a aussi à marquer son histoire et puis il a marqué époque na ye par rapport à ses chansons. Parce que banzembo, ntango Reddy Amisi est en train de chanter ça, échange échange Reddy Amisi en quoi? Mais pesa kochanger na sens mabe te, kochanger na sens ntango ayembi nzembo moko boye mpo eéduquer. Après, esala Reddy Amisi nini? Akufa, aza en vie, non? Est-ce que nécessairement pour chanter, il faut chanter une chanson oyo eza na bainsanité na kati? Je ne pense pas. Alors s'il faut revenir encore na makambo etali un patron qui insulte travailleur na ye, ota mosusu aza plus intelligent que ye patron wana, il faut tala mpe base na ye te. La base compte, base vraiment ekontaka na bavie ya bato. Quand une personne n'a pas une bonne base, ekomaka très dangereux mpona moto wana. Quelqu'un qui engage ayebi non te mpona nini engagé, il ne sait pas qui est un patron. Au contraire, un chef ou un patron aza esclave ya bato, esclave ya batravailleur. C'est la collaboration. Donc c'est-à-dire eza collaboration entre un travailleur na patron na ye. Donc vous travaillez, exemple moko Henri Matichuma auti opesa etike nga de voir que un patron qui travaille dans son entreprise, babengo ba boss live, ye moko aza na entreprise na ye, mwa cafétéria na ye to mwa bistrot na ye, ye moko azoservir, ye moko azoteka. Des boss live, hein, ce sont des boss qui sont complets. C'est-à-dire il est patron, il vend, il sert et puis il fait quoi que ce soit, et il a aussi à la fois un salaire na kati ya entreprise na ye. C'est ça kozala mutu. C'est-à-dire abrise nanu qui est amizongisi na place ya mutu, ya bato nyonso, parce que hormis être patron, on est avant tout un humain. Et en étant un humain, il faut regarder les choses du bon côté. Oyo tokolinga te basala biso, pourquoi il faut le faire à une autre personne? C'est très important et puis c'est très normal. Respect ezalaka mutuel, peu importe kozala patron ou pas. Nous avons connu de grands boss comme ça dans le monde, neti le propriétaire ya Facebook oyo biso toutilisaka, Zuckerberg, je crois, Mark Zuckerberg. Banda olakisa na bureau na ye, travailler à côté de ses travailleurs. Il a un bureau mosika te na bango. Au contraire, quand un patron est loin de ses travailleurs, il se crée des ennuis. So oza mosika batravailleur na yo, oyeba makambo bakokanisela, okoyeba te ce que les travailleurs sont en train de penser mpo na yo. Yo oyeba te. Je pense que eza mpe kobenda danger. Oh, mais c'est ça mpona kobenda danger. C'est-à-dire être loin de tes travailleurs, tu te fais un dieu, tu leur insultes. C'est pourquoi bajouaka bino bamauvais tour. Baorchestre mingi tomona mpe mpo kaka la succès, moto yango koyede bango. So ezalaki lelo nde bazali yo nakende orchestre mombe elongwe, oluka mosala mosusu akosala. Tu as une équipe forte, mais balongwe bango nyonso. Baexemple yango toza nango ebele. Pourquoi? Parce que tu es loin de tes travailleurs, tu es loin des personnes oyo basalelaka mosala. Bato baosalela mosala, oza mosika na bango, ma oyeba te eloko nini bango baokanisa mpo na yo. C'est un grand danger. Et puis c'est faire un dieu. Quand tu te fais un dieu, kasi okaboni mbala moko na bato ozolinga basalela mosala te. So banda oyibo te, baoyibo. Surtout soki ofingi su mama. Et puis il y a de ceux qui insultent même des parties intimes, c'est-à-dire bapartie intime, respect te na mama ya moninga, tout en oubliant que mama ngo mpe ka ye wana mpe yo botamaki na mama ndenge olobaki na ebandeli. Et puis chose grave, eloko yango bango bafingaka, mbongo yango mpe bosalaka, bolandelaka eloko yango. Eke yango bombongo baluka, baluki yango mpona nani? Ofingi mama moninga, bapartie intime, bapartie eza sacré oyo moto akosupporte te amona yo rappela yango motu. Moni coach mo tozali na Kinshasa awa, coach Ibenge, baimage ecirculaire, motema esukaki. Motema esuki parce que c'est sa mère. Quand tu insultes, c'est sa maman que tu as insulté. Parce que ya okanisa bapasi ndenge Henri Matushima alobi akoki te, il a cédé, abi bon merci, mais ya yoko moko kaka. C'est vrai que c'est un exemple ya kopesa te, on n'est pas content de ça, il s'est excusé, mais il faut monaka aza mutu motema esuki. Sikoyo tu insultes des parties intimes, partie intime yango ofingi wana, yango mbongo mpo osala okeluka yango su na butu, omona asekamufle na mutuka, azotinda parsec, azwele motu aza kuna keleme auta kofinga ngo tout à l'heure. C'est un danger, c'est-à-dire c'est faire un dieu, eza eloko moko eza eloko moko ya mabe. Et puis baramasio esalemeli biso awa, parce que soki tobanda obomba yango, esala mabe. De la tête à la queue, nous avons un sérieux problème. Nazoyeba te soki il faut baréinitialiser Congolais, nazoyebi te soki il faut bazongisa biso na point initial, ondie bazongisa biso ezala feuille moko vierge, hein, après bakoma okoma makambo mosusu ya sika. Imagine que moto akiti na coin, aya suba, bamine papa osuba na balabala, ah boposa masuba esali nga na sani, bakango foto, atya na yo na Facebook, esalanga nini? Omoni kibonyama place ekomi kibonyama. Lelo eloko nakutani nango lelo, kondima te. Donc banda mokili ezala mokili, nayebi so Kongo ekomi na suka. Okoki koimaginer que namoni jo moko na kabakata ya ngulu na kati na moto ndele. Donc mutu na ngulu na moto mpena, donc na boulevard Lumumba wana, oui. Donc tala ngulu ya gaillard mpena na kati ya moto, aotambola nango. Donc nayebi te so awuti nango na ntango aokende yango soki wapi obi. Donc elekeli nga koma moto akotambola na ngulu esika moko. Et puis ngulu yango nde nini? Donc amemi mpena ngulu, donc ye afandi montard liboso, ngulu na katikati, ye sikoyo donc akangi mpena, tala ngulu ya gaillard na moto mpena. Donc aza très à l'aise, donc mawa. Alors nazo poser question, tokende wapi na makambo? Justement, nous copions très mal. Le comble, c'est que tala Alain nakana, oyebi moto oyebi, bon, pour ne pas léser les autres, chance eloko pamba eloba makala. Omoni chance eloko pamba place ekumbi biso, chance eloko pamba place ekumbi biso lelo. Alain, oyebi, aujourd'hui nous avons du mal à maîtriser le shege oyo bakomi bakuluna, nous avons du mal à les maîtriser. Pourquoi? Parce que les personnes bazalaki na baarmes ezalaki forte, bakoki osalela yango te, ils ont très mal utilisé leurs armes. Moi, j'ai posé une question: Reddy Amisi, ntango ayembaki nzembo ya libala, ndeni il faut vraiment mwasi, bapapa Lutumba kala to bayemba banzembo, échange bango na nini? Même nzembo na oyo ya silisa zwa mutation na mbana so de continuation. Nzembo wana ezongisa bato matoi normal, non? Mais lelo nayebi si la seule petite phrase sortie de la bouche d'un artiste musicien, shege, chance eloko pamba. Aujourd'hui nous avons du mal à Kinshasa ya komaîtriser bakuluna. Pas plus tard hier na butu, alobi de 23h à 0h, masasi obeti na lingwala, nga na kanisi ekutu cool ete elingi esalema. Nabangi na butu na minga lokola tokomi kozala mena le 23 décembre oyo, makambo ekoyawa ata mosusu ebandi te. Awa toluki tosinforme na ntongo, non, bakoki omaîtrise bana oyo bawuti na camp Lufungula te, bakoti ntina commune na Lingwala koya kobunda kulu na soldat, akoki te, abeti masasi. Mais ebandaka na petite phrase, hein? Shege, chance eloko pamba, totrouvango normal. On donne de la valeur aux anti-valeurs et aujourd'hui les anti-valeurs deviennent comme des dieux. Biso bato oyo ta mosusu toza na mwa petite valeur yango ya moke, tozongi nsima, tozokoka même pas kotambola, parce que mosala mpe tozosala ngo na badifficulté ya kosakana te. Imagine que neti lobi tosisi tournage à 23 heures pratiquement, nde tonda kozonga na soki kati na nzela. Et il faut le dire, hier c'était terrible d'ailleurs. Je pense que les images, lobby, par rapport à ce qui se passe actuellement dans la ville de Kinshasa. On a transport qui passe, on a fait les pieds. Il fallait kotambola, pourquoi contrôle, ba barrière et les qui kutuna na on a tout abordé, on peut le tout abordé, mais je vous assure, mes frères, vous qui nous regardez de l'extérieur et partout, et tu as image ekozonga awa. Personnellement, moi je n'ai pas un autre pays. Nga pena so bengana na RDC na telengani. Je suis un Congolais de père et de mère. Mutolo na nga eza awa. Ba ici, donc ça dit je suis d'ici. Je n'ai pas un autre pays sur Congo te. Parce que surtout le Congo te, nani ne muta lobelango. Ce qui s'est passé hier est inconcevable. Je ne sais pas si ce sont des ordres qui ont été très mal donnés ou les ordres ont été bien donnés, mais bato bazo exécuter, on va exécuter mabe. Po biso et puis dans la police, hein, telle inversion mususu, hein. Dans la police na biso basala recyclage te. Ils prennent n'importe qui. Donc mutu mo bakanga kulu na lobi na coin, lelo alati tenue. Soki asi munduki, Alain, tu ozela résultat ni. Un danger permanent. Alors, nous nous posons cette question, mingi mingi, tokende wapi? Et soki tolobi o te, bango balekisi, bango bakomi banani. Le courage que nous prenons awa mpona kodénoncer makambo oyo, il faut boyebaka, deux fois ça nous coûte. Ekutaka biso, okokende, okokangama, okozwa bapression, okozwa même. Eh, mais voici moto swag, c'est-à-dire taka moto swag sikoyo aolata na Kini, c'est-à-dire tout risque quoi, to risque. So tokosassurer kolata na Kini, c'est que to risque quoi, to risque te. Eza masolo ya solo, exemple à suivre chez Odilo Mampuya. Désormais Kini mobimba, Lubumbashi, Congo mobimba, tolata awa. C'est à Kassavou, direction Gambela, avenue Opala 24. 24. Il n'y a pas mieux que ça, mon frère. Boutique exemple à suivre chez Odilo Mampuya. Toi na poto na Kini, obosana eloko moko. Exemple à suivre. Simple comme bonjour. Donc awa nde place masolo efandi, awa nde so olingi olata, awa nde so olingi ozala chic, so olingi ozala élégant, olingi ozala na tendance, ozala soye, eza nde na exemple à suivre quoi, chez Odilon Mampuya, ya Rachel Bafantaisie. Bamocassin bien, donc à Odilon Mampuya. Claudie, Ouais. Exemple à suivre. C'est encore possible. Poto na Kisasa. Poto na Kisasa. C'est encore possible quoi, hein? Bavoi titati poto na kati ya bankinini deux fois teti, ah, longwa te. Okende, ekoyebana te. Je crois que nous avons ce devoir na biso na bino, tobunda afin que mboka na biso lobi banti valeur ekweya, bavaleur ezongela na esika nango. Alors on se pose la question, le vrai problème, c'est quoi? Mpo lelo fléau oyo ezwa impact boye, le vrai problème eza nini? Motolu nanu ya likambo. Motolu ya likambo eza oyo, Alain, il faut pas qu'on se voile la face. Quand tu n'es pas compétent et que tu ne veux pas être lésé par les personnes qui sont compétentes, qu'est-ce qu'on fait? On laisse le vide aux personnes compétentes bavivre na bango, mais pour que yo ozala libre. Po soki obe coince bango, neti kanisa na mosano nde tovandi awa, soki olobi ocoince bato baosalela yo, soki ocoince bango, okoluka likambo nini? Bakokoma otelemelo no et puis bakolukela likambo pour que yo okende. Sikoyo mpo yo ozala à l'aise, qu'est-ce qu'on fait? Otiki bango libre, libre arbitre. C'est l'impunité, Alain. To se voiler face. Comment voulez-vous? Je me souviens, eleki, nakopesa deux exemples mo eza typique. Nakolobela musicien et puis nakolobela un ministre français. Ministre français, naloba bato ebele bayebi. Un artiste musicien américain, tata na ye abata, son père était un pasteur, abata ye boye à bout portant avec une arme. Tu sais pourquoi? Parce que mwana ye ayembaki makambo moko, comment dirais-je, avalorisaki ba-anti-valeur et puis il a chanté le sexe. Papa monique éternir image na ye, il a battu son fils, son propre fils, aux États-Unis, s'il vous plaît. Et tu sais, ntango bakanga ye, papa batie na justice, batuni ye, ntango aosamba abi, il n'aura pas beaucoup de choses à dire. Ye papa nabi: «J'ai tué cet enfant parce que je n'ai pas voulu léguer aux États-Unis un enfant comme le mien, parce que namoni aza danger dans les jours à venir.» Moi, je suis contre parce qu'il a tué, mais je prends le souci de ses papas. Tala pour les États-Unis. Abi, je l'ai abattu parce que je n'ai pas voulu léguer un enfant pareil aux États-Unis. Oh, il y a danger dans les jours à venir. Un autre exemple, oh, il y a mutu. Bendoson, nde nazoloba makambo nazoloba, Bendoson laissé. C'était en Suisse. Azotambola na Suisse. Africain moko na nsima ne ye moko mpe africain liboso. Moto aolia chewing-gum, azwi sachet ya chewing-gum, abwaki na mabele. Papa mokolo moko aye mbango, asimbi sachet, alandi, dit: «Monsieur, toi, tu penses qu'ici on est en Afrique, hein? Tu veux salir, tu veux que ça devienne comme l'Afrique là-bas? Tu sais combien on paye, nous, pour que tout ceci puisse être arrangé? Prends ça, va mettre ça dans ta chambre.» Et c'est papa là, il a fallu qu'il y ait un militaire derrière lui pour le babiloko wana. Kibomoto kaka ti. Un ministre français qui s'est donné la mort. Pourquoi? Parce que bafingaki, balobaki na ye que ye kutu babengi détournement, voilà. A détournaki mbongo. Ayoki soni. Il a dit quoi? Il a laissé une note pour dire que il n'est pas rentré chez lui à la maison. Batala na bali na misu bana bamona papa bauti obenge moyibi. Il s'est donné la mort. Biso tokokoma niveau na te. C'est l'impunité. Quand tu sens qu'une personne vole, mais kanga ye. Soki omoni ke moto ete asali mabe, mais il faut réagir à l'instant même. Soki to. Mzee Kabila, Mzee Laurent Désiré Kabila, tozongi zu na 98, na 97 ti tokóma 98, nazonga su 97 ti tozonga 98, pour que namoni papa Henri Matushima maloba ezoya. Ntango makambo 3 3 na ban bashege, makambo bato badiembela na biso esilaki mpona makambo nini? Esilaki mpona fimbo te. Ndenge Babelge babaka, les enfants noirs comprennent par le coup de fouet. Esila mpona fimbwa. Ekomaki yo diembeli, yaka kita, oza na mbula boni? Oza na mbula boni? Oyo naza na 15 ans. Soki okosi age, omona tata 20, tata 41, soki adiembela, babi oyo oza na 15 ans. Bon, loko oza na 15 ans fois 3, babeti yo aller retour na libumu, discipline ekota. Pourquoi? Parce que réaction ezalaki à l'instant même. C'est nous mourons ici pour ces plus grands problèmes. Nous tozokanga bavoleur, bango babengi yango détournement, c'est du vol. Tous les coups sont permis sauf les injures. Alors biso tokende kaka na point par point. Ndeko Henri, namoni ozalaki na maloba déjà. Nga maloba na nga ezali ke omoni Congo na niveau ekomeli. Tokómi okóma danger mpona bapays voisin na biso, oza comprendre? Yango omona ke okoza na Angola, okoza na Congo Braza, Congolais aza na respect te, ozomona. Mais na ndenge pena ya indusa, pena ya idéologie, hein? Sans kozala na problème na bandeko na biso ya bapays wana, na tangi bana niveau na biso te, parce que Angola eza deux fois na Congo, Congo Braza kutu koloba te, ozomona? Mais comment bango bakozala fort, biso tozala na se na bango? Ah. Wana te, wana nde ezalaka ya mikanda, ezalaka na baacte te, ah. Donc nde na utoloba no tout à l'heure, comment mboka lokola Congo oyo ezali champion d'Afrique na makambo ndule, mais baproducteur bazalaka te, bamanager bazalaka te. So oyoki kaka motu moko oyo wana manager na ye te, ye nde moto afuta musicien, nde moto afutaka ye. Nzoka nde manager fo nde ayela nde musicien bacope, ayela ye baprojet, bamarché oyo esalaka artiste akoti, manager mpe ase retrouver. Mais aki manager ezalaka honnête kimukala moko boye, ocomprendre? Donc biloko wana mpo esila, eza kaka Congolais à se prendre en charge, ndenge le fait Mzee Kabila alobaka, na ndenge papa na biso Tshisekedi alobaka. So tomizwi biso moko en charge te, nayebi te tokokende wapi. Il faut Congolais azongela bavaleur ancestrale na ye. Bavaleur ancestrale. Alors bandeko balandi, puisque tokomi na koshite, mais avant toshite, na kozongisa so maloba epa bandeko mpona liloba na bango ya suka mpona lelo. Mais tomeka koréfléchir. République démocratique du Congo, un pays potentiellement riche avec un peuple extrêmement pauvre. Oyo bikamwa te? Bikamwa. Napesa exemple. Olamusi cerveau na nga. En tout cas, ntango olobi makambo ya papa Henri, likanisi ekimanga obi. Baloba bikamwa kaka na église te, oyo bikamwa te? RDC ko nakomona ngo ndire mwana mwa moke, bapesi ye 200 francs ya ba 100 francs mibale, babine 100 francs oyo ya café, 100 francs oyo ya sucre. Siko ntango akomi nango na nzela, asangisi 200 francs wana, après asutuki, azoba te siko wapi 100 francs sucre, wapi 100 francs ya café, abandi olela. Eza kwa RDC. Est ce que 100 francs mibale, mpona comprendre que oyo eza ya sucre, ya café, ezosenga kisi? Nous avons la solution entre nos mains, mais nous ne savons pas. C'est pas, tu vois bien, biloko mosusu ekomi, ça commence à énerver. Non, mais ça fait très mal, Alain, ça fait très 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 mal. Tokolemba mpe te koloba. Mais tokolemba nani? Biso twaloko apôtre Paul te. Apôtre Paul abaki: ngai nde nakufi awa, nandimi, nayebi ke nakufi na nyongo makila motu te mpo nasali mosala nabia. Le journaliste ne peut seulement pas être carré, un artiste, un musicien ne peut seulement pas être carré. Non, il faut aller au-delà du journalisme. Au-delà du journalisme, c'est quoi? C'est de voir aussi les choses du bon côté. Vous, vous adorez, vous applaudissez quelque chose qui est mauvaise, qui est mauvaise, mais c'est méchant. Pourquoi ne pas aussi conscientiser les personnes oyo baentouraka bino? Omoni ke ntango mosusu aza na base ya mwa inversion ya bavaleur, ntango mosusu aza na base mpona kosentraider, eza kaka solution na biso tout. Je vous ai dit, dans la paix, hein, c'est tout le monde qui est gagnant. Na bitumba, moto ya makasi moto agagnaka. Parce que pour qu'il y ait une paix. Nous devons chercher un bon terrain d'attente. Et le terrain d'attente, c'est que chaque Congolais, il faut qu'il place naza na obwaka papier te. Place naza na osala boye te. Place naza na osala boye te. Et ce qui est comme répandu partout sur l'étendue de la République du Congo, automatiquement Congo est trouvé solution. C'est ça le plus grand problème. C'est ce que nous n'arrivons pas, nous, à comprendre. Et puis, souveraineté, peuple, on a souveraineté, il y a slogan. C'est vrai que le peuple est souverain. Le vrai opposant, biso. La vraie majorité, biso. La vrai pouvoir, biso. Donc, biso, il faut comprendre que c'est nous qui allons vivre dans ces pays. Le peuple gagne toujours. Pour biso toza majoritaire, toza ebele. C'est nous qui gagnons. Pour biso toza te, tous ces dirigeants, tous ces ministres, bakonzi banani? Alors, merci Killer Kilesi. Question yango wana, tosukeli yango. Soki bato nyonso baza te, bakonzi bakokonza banani? Je répète, ndeko, yo moto ofingaka, yo moto olingi te biso toloba, na besoin oexpliquer biso. République démocratique du Congo, un pays potentiellement riche, scandale géologique, mais nde toza boye na mboka na biso, bikamwa ezosalama, parce que un pays avec un peuple extrêmement pauvre, classe moyenne ezalaka te. Awa ezalaka, okuta motu moko prêtre makasi, c'est-à-dire aza na mbongo ebele, okoki kote okuta motu moko aza na pauvre makasi, parce que katikati wana ezalaka te. Il y a eu un moment, la France traversait le même problème que la RDC, classe moyenne ezalaka te, mais babunda mbangu mbangu mpona koremédier, mpona kotrouver solution le plus vite possible pour que classe wana moyenne il faut ezala. Na banzi tokomi na suka. Ndeko Henri, vous avez une minute, un dernier message et puis quelques remerciements. Ndeko Killer pa kozwa une minute, dernier message na quelques remerciements. Nga liloba suka na olobaka ke toyeba korespecter moninga, même si otanga classe koleka ye, yeba orespecter ye. Même si yo ozwi chance ya kozala fort ke oengage moninga, yeba ke nga pauvre père na ngai anoyebisa ngai: soki ozosala kiboyi, pesa moninga motu ya soso, parce que kiboyi esalaka motu moko te. Donc so lelo oyo oza fort, yeba ke avant yo ozala fort, il y avait aussi des gens oyo bazalaki fort ke yo. Donc komonaka te ke okotikala éternellement kaka yo danger, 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 danger te. Ozo comprendre? Donc soki ozolia lelo na mesa, yeba ke mesa oyo ozolela wana eza na bato baleaka liboso na yo. Alors tozala na respect ya bato, toyebana kopesa na respect, toyebana kozongisa na baascenseur, esalaka bien. Moninga rendre yo service moko ya bien, ezala reconnaissant. Soki esengi ke oloba, olobi. So esengi oloba te, eza mpe mabe te, mais quand même ozala reconnaissant na oyo moninga asali mpo na yo. Donc vraiment bambote na bato tu oyo balingaka Henri Matushima, na mobosi mbo Mbidi Simon na Switzerland, Martha Kilola na Switzerland wana, Charlie Malola, Triple Dior, Sida Bilele, José de Londres, bambote ebele koto ozali. Namoni ve na nga Strata Coach Kavida Kotiti Levaloi, bambote ebele. Napesi bongo bambote na Jansi Mvula, Mvula ya bajansi na Paris. Et puis napesi mbote na Nenet Banzuzi. Balobi bongo chaque samedi, dimanche, na Noisy, nabosani soki 130 130 130. Et donc place wana okolia mpena taba ya kitoko. Donc vraiment okose retrouver. Nabengi déjà ba Jean Kadi Kamalando, beau garçon de Bruxelles, baodilo Mampuya, exemple à suivre ya mama Rachel Musolongo, bafantaisie. Namoni bongo Guilem Muniax de Bruxelles. Napesi bongo bambote ebele ebele na Sami Loma, Ouragan Tigana, Zoureta, pièce maîtresse, Tornade de Sarpa, Bolison, fondateur des tendances, et Lise Moulaï, Didier Mawete, Aigle Blanc, Didier Mawete, Aigle Blanc, yo yebi mutu na ngai. Namoni bongo Martin Masinda, Martin Masinda, elamba na elamba azolata, on dirait kutu Yesu azozonga lelo. Capitaine de Bamba, bambote ebele koto ozali, capitaine de Bamba, JC Boussisi na Angola, le grand acheteur de diamants, ambassadeur Vote Singa. Namoni bongo na Vero Mangoi ya Freelance Mangoi Makila ba champion. Na pesi bongo na mon vieux Rami Amisi, vieux pena, donc un vrai mécène Rami Amisi, napesi bambote ebele. Namoni bongo Immortel ya Dani Dende, moto atonga bavilla na kati ya bamboka oyo, Dani Dende Immortel. Donc vieux na ngai Dani Dende, merci à trop, vieux na oyo tosala mpo na petit na yo. Namoni bongo ya Willi Musheni 00243, Willi Musheni, donc vieux auta okufela mare, donc courage yaya koto ozali, nayebi ke eza pasi, mais courage toujours, vieux na nga Willi Musheni. Simon Mbidi, Sandra Mputu na Paris wana, Sandra Mputu, napesi bambote ebele, Jean Kadi Kamalanda, Jansi Mvula, donc bato tu balingaka ngai, donc bambote na bino yango wana. Donc numéro ya contact, soki oza na mposa na ndenge ya mosala tozosala, mpo kala mingi te na juin ka oyo déjà masolo ya disque ezobanda déjà, bor ezobima. Nakanisa tobanda yango mpe kaka na Nouvelle Tendance TV, parce que na Nouvelle Tendance TV nde yango nde eza number one ya masolo lelo, parce que so oleki na Nouvelle Tendance TV te, nayebi te quoi, eh? Nouvelle Tendance TV, chaîne oyo ya sans polémique, oyo bato malonga bazalaka. Nayebi ke bino tu boza bavrai noko, bavrai chéri, donc TV na bino nde yango Nouvelle Tendance TV. Awa nde service de l'excellence, donc awa place masolo ezalaka. Donc vraiment, numéro ya contact na ngai eza 09, donc 00243 ya Willi Musheni, 09 98 09 53 40, 09 98 09 53 40. Tokobeta masolo kaka ndenge ezalaka na bato tu oyo balingaka ngai. Merci. Alors merci Killer Kiles également, on va se séparer. Pardon, nabosani so, nabosani ya kobeta ngai wana soliste na biso ya Tambour Levallois. Sikoyo ye aza basé na niveau ya Nairobi, Junes Kilau, hein? Junes Kilau, vraiment bambote ebele, mon frère. Nayebi ke mikolo bozotravaille na vieux na nga Général de Fao, donc bambote ebele na vieux na nga Général de Fao, azolataka ati lelo. Et puis namoni bongo fils Ekose, fils Wembadio, donc bambote ebele kote bozali na bato tu wana, bagile Sana, donc bambote na bino, Washington Libango, bambote ebele na kote ozali. Merci beaucoup Henri Matouchima, mesdames, messieurs, on va finir cette émission avec Killer Kilesi également. Oui, en une minute, je crois que na lobaka mwa mingi mpenza te. Nga na ozala ndeti Henri Matouchima te, mpo kuna mabanga te, bato yango bazali te. Nabi boye, nabi na sens oyo, nabi na ozala nga sikoyo nabosana mpe Eva Mwari te. Sikoyo l'Autrichien le plus suspect, mpo ye nayebisi yo, soki alobi asalaka. Eva Mwari na Autriche, donc vraiment merci à toi mon frère. Nayebi ke kala mingi te bozala na Odilo Mapuya, ekoleka bien. Nayebi ke feti mwa monene ezosalama niveau ya Paris. Eva Mwari, donc na famille mobimba, na mare na balifanto nyonso, napesi bino bambote ebele ebele. Et puis d'ailleurs, j'insiste, donc on a besoin d'appeler la vie nanga Eva Mwari en Autriche. On a besoin L'Autrichien le plus suspect. On a besoin d'appeler Yaya Pichu Mies na Chine. On a besoin d'appel. Alors nga nabaki na sens que bato akobwaka na bango mpenza te. Je crois que oloka bokobanda komesana kotala ngai, kotala mpe baémission na ngai ici, et espérons que toconsolider lisusu barelation yango ntina suka. Alors nalingai naloba, bandeko batali biso, bakanisi on dirait tokendaka bongo de coq à l'âne. Analyse na biso, tokendaka mpenza de coq à l'âne, on touche un peu partout, parce que partout nde yango ezokende mabe, mpo baréalité tovivre na kini eza mabe. Parce que un exemple typique, patron, un patron qui a son argent, so balongoli domestique, balongoli menuisier, balongoli couturier, balongoli bato, ntango mosusu azokanisa aleki bango, batiki yo kaka na mbongo, balongoli na coiffeur, akosuka ndeni? Suki ekobota na mandefu, et puis bilamba kolata ekozala te, mese ekozala te, mpo menuisier aza te, moto akolambela akozala te, et puis ta maison sera sale, mpo moto akopangwisa yango akozala te. Donc tout le monde est très important. Libanga moki oyo tonégligeaka wana ebambaka lidusu ya ndako, moyen nyoka na mpuku bakota eza te. Il faut apprendre à respecter les autres. Et vous qui nous regardez, sachez-le très bien que nous avons besoin d'un vrai changement pour la République démocratique du Congo, parce que toi, na mboka mosusu te à part Congo oyo. Surtout ngai, na balendelo, mboka mosusu eza te. Alors, je dirais merci comme ça très rapidement à celui qu'on appelle la précision de la montre suisse, Tati Bouchiri, le ministre de la Défense na kati ya Hollande, yo la précision na yo, un monsieur très réglo qui a donné la vie à l'honnêteté. Merci pour tout ce que tu es en train de faire. C'est le seul et vrai partenaire de mon émission et de mes émissions, la mienne. Mais plus qu'il y en aura beaucoup dans Nouvelle Tendance, donc c'est-à-dire la chaîne de l'excellence, pour ceux qui ont été, tu as. Tati Bouchiri, bienvenue sur Nouvelle Tendance Télévision. Tati Bouchiri, ministre de la Défense, bienvenue. Et aussi à mon ami Hervé Loumassa depuis les États-Unis. Hervé Loumassa, Loumassa a dit là, déjà au mois de juillet, Tozala. Et si sera d'accord, alors les instruments, c'est lui qui viendra chanter et il va aussi interpréter les chansons. C'est aussi une occasion, Hervé Loumassa, Tozala, na vieux na biso, notre artiste aussi, et à Joël Ngangu depuis les États-Unis. Et puis, Bandeko nayebi penza te. Je crois que tu bando comment numéro na nga eza? Franck Nzenze. Franck Nzenze. Grand acheteur de diamants. Franck Nzenze. Ah, Franck Nzenze, grand acheteur de diamants. Franck Nzenze, grand acheteur de diamants. Espérons que tu reçois le numéro de contact eza 00243. Bon, po ye aza na Ngola, kote wana na Ngola kuna eza na bapapi Papson, donc Kabengele, donc bango mpe bato ya badiamant kaka. Papson Kabengele, donc 00243 89 526 54 54 04, donc 00243 89 526 54 54. Tati Bouchiri, le ministre de la Défense, hein, l'homme à la précision de la montre suisse aussi Sanga Maël. Merci beaucoup, mesdames, messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Nous disons encore bienvenue une fois de plus à Tati Bouchiri, donc le ministre de la Défense en kati ya Suisse, ya Hollande. Ah, Papi Bouchiri, hein? Tati Bouchiri. Tati Bouchiri, le ministre, hein, de la Défense. De la Défense, na kati ya Hollande. Oh, Tati Bouchiri. Merci. Bienvenue dans Tendance TV. Merci. Alors donc tous ensemble, merci encore une fois de plus. Na bino bato pesa biso confiance. Tous les coups sont permis, sauf les enjeux. On se retrouve demain pour un nouveau numéro. Parce que tozala awa chaque jour. Chaque jour tozalaka awa. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous, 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 abonnez-vous. Culture d'excellence au rendez-vous. Merci encore une fois de plus. Yaza guerrier, Hervé Chinois, donc Hervé Chinois pour na musala, parce qu'il faut zala ba combattant, bato bazo bunda boye. Alors bo soutenir pe biso ndenge ezalaka kaka. Vous avez besoin de nous soutenir, vous avez matériel, makambo toza na besoin ou apporter un plus na oyo toza nango, il y a pas de problème, bozala toujours le bienvenu. Alors d'ici peu de temps, bokomona ba installation na biso ya sika, place totia bureau, place oyo ba émission banda kosalama au plateau ozala ya makasi, parce que ba débat ezoya, makambo ezoya, Kongo mpe tokolemba pe te, parce que tobanda osola kaka. Alors merci beaucoup na bandeko nyonso tu bolandi biso. Ya Gianni Sita Chunga Mputu Banga Michuri depuis Switzerland. Merci na yo. Alors portez-vous bien, baba, à la prochaine. Kabengele Papson. Ciao. Bambote. Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Limbiaka d'or. Merci na Mokolosi, Alendele, Alendele, Alendele. Nouvelle Tendance TV. Alendele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Vous abonner. Ah, ah. Yeah.